Fimbuna Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbuna Film. Ouais. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, tout ce qui est cérémonie. Contactez Fimbuna Fimbu News avec Ken Piana, il faut là. Avec Ken Piana. Donc pète à la gata ma copie. Il faut suivre Fimbuna Film. Zolobi tout on a Fimbuna Fimbu. Biso na bino, donc on pète à la gata ma copie. Donc pète à la gata ma copie. Ken Piana. Fimbuna Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, bonsoir partout dans le monde, bienvenue au j'entends qu'à maman et mingi mbanga pasi babi toujours j'entends qu'à maman na Ken Piana 100% Fimbuna Fimbu. On est là bateau boloba loba mingi essaye bien kata na kei na zongi donc au palais. Hein? Je profite de saluer Dora Pengue na PCP oyanga moto landi nzeza ozo assister ngai l'émission na PCP Ken Piana makise memo de Cresco Luvandi derrière la caméra yebika ande zalaka na PCP oyanga mami bakacho la fille à parfum babi jetou au Quito na kati ya François na babi Mireille au Quito Motema Junior au Quito Jennifer Mbulo numéro 3 nani souk na pesi lisusu ngai ba obalinga mami bakacho la fille à parfum babeli sezama mukuse mère na ngai jolie mayala 100% banda toki makasi mayango ngaka ndezala kana zana invité au webi que j'entends kad ba monde ça qui passe mais le so asili qui na plateau bo comprendre et ka ça selon ba question on otuni leki makasi mingi Manique de John croiser les bras kaka babeli ina style asika bonjour. Bonjour po ekamusanga bato bawanga na makamba salaki bato bawanga na makamba lobaki bato bawanga na makamba salamaki donc na moment mokili ezokende à l'envers vraiment donc Andrine Nzeza nazokamwa donc osali likambo olongwe na ndako nolamuki na ntongo osokoli mai otie maquillage oye pa na ndako moto okuti ye te obenge mpe na telefone moto yango mpe aye atikeli na telefone na kimi na ye okangi telefone boye okuta ti après 17 heures mpo wangani makambo nyonso olobaki ta natala émission ya Ken ya Ken kutu te ya nani grâce te mona Gloria yo pendo a sorcière oyo ando kina ebinda kuno te na place osala te po nga na pesa ko confiance to finga nga na guerre etali yo te Emmanuel to comme place on a belo e comme singa lelo ba prière au sala rano sala ngote ba ki pamvita banisa ke lelo va au sala kanda ba liboso na sa ni mission na ebike yo ba kana nga na za mai na place mai na za mai na place ni mena kamwe lelo mbala moko ataki mbala moko po ya kamusinga yango pesa nga opesa nga perruque na body perruque na lata na be ya liboma po perruque no na so na cheka na mutu na ngana be ya liboma ya ondona perruque no travailler wana na tumbaki yango mani déjà ba Carmen Dotoni azaki témoin Carmen Dotoni azaki témoin de na tumbaki perruque wana ye moko tesenga ya na ngomoni biloko ba bengeli yango makasi moke osongo bitumbe bimi tumbango Carmen Dotoni pour téléphone oyo banda ko bengela ngai po ngana ozo biloko wana ezali même pas numéro na ezali numéro ya Carmen Dotoni ma plein donc na invité yango na moni yango pena batu nyonso sinta capacité générale. Oh, mais liboso peut-être qu'il est major, comme c'est ce général. Na comme c'est pas en général. Mais babi Manique de John pour ani soko beba ina banana yo ezalaka affaire kosenga. Bango iloko liboso babi maka ke Manique de John asenga kibi yango ba fanatique no balobi nanga na tuna yo oyo bango batindela kayo. Osalaka nango nini, oliaka ngo ndenge nini pona soki kaka yo bebani na bana wana iloko liboso ezalaka ka Manique asenga taka mona no bi osenga ke ti ozolando senga ti na mbongo ya crédit. Manique de John a ebité yo éclaircir ba fanatique na yo. Mwana wana soki na mwana na ebité bango kansaka babonga mais nga na loba babonga te obi pourquoi tina benga capage major muto nga alia mboni na internet ya ka capage muto kwa glory osengeni man nzanzalata na kinga loba benga ba bijou $5,000 nga na oyebisa na bina na so ba perruque ye zwela nga perruque ya pembe te na perruque ya pembe na ndako na oyela yo to kenda bitumbe bima na zo perruque na tumba aso moninga na perruque ya pembe na mutu ezate muto kwa Gloria na ko senge nini ye moka nana za itula maleme alala kana mibale ya batu alo
lokuta koleka ba Kardashian nyonso navanda na ba Kardashian nyonso mais yaza lokuta non abangi singa pesa nzoto bandili apusa mpembe na ngana mission po fifi na minute na benga azoba comment on a vu son ami le pour na gloire bien peut 5 abina écrit ce 5 kilos ya body à pesio perique et puis à pesio sinon ba perique on a mais yozolande kaka apesa yo mbongo ti ya crédit na ibité ba fanatique no dona lalité bazobe ba mbongo batine la ramaniki asala na ngonini alobi mbongo ya crédit bakolanda mbongo ya crédit pona nini mbongo ya crédit ngo na téléphone nini oyo ngana obenge na otila crédit lokuta azo ba fanatique na ngabo benga nga bozwanga omonte ke likamba crédit ya lokuta pona na téléphone te boya body ka 5 kilos 5 kilos body ya bila manja nglo ya lata malunga pesa 5 kilos body pona lata ngote kasi abi pona yo na pe bozala rata imoko omoni chemise oyo mutatinda ngota na tali atanga ntana lata monimba moko jean oyo lena lata ngo muta pesa ngango ayi almonimba muta pesa nga jino kapash na ibité bo bebele na kapash na remarquer na émission mingo comme tant kapash pena to beba na to sola raté général nga chaki général ya chaki major to beta na kara to kuta na ntila pa keno kapash kena linga keto comme to comme benda pa ken benda kena okene pa na bendi ken donc to kangana pena kanda ya solo to sala semblante na tonga kaete na tanga komone na miliete mais bana wana ta bakeba ozonga kaka ba yawa ya fifi ya senga pardon ayebi fifi ko loba nga jamais fifi akoyi ko loba nga te bandale etie so ya pona vana ndaka fifi na fanda ka ndaka ne parce que azaki na ba problème azaki orpheline fallait na aider na so fifi lokola mwana so na obima na ndaka fifi na pitika mbongo olia lokola ndaka nanga babina film na film le tolingi éclaircir biso manique de John pour na ba site belo sali be émission aussi éclaircir vraiment bazota la même mingi temba mais son talo on a film na check éclaircir banguna nous vraiment et loko oyo e bandi ndenge nini et comme na niveau oyo ezalelo oyo e bandi Gloria sukoli mai ache maquillage na miroir na ye aye pa na nga kutingate ponda kwaneza kayanga tinga na zane sika po mutu nyonso yake pana nga kuta nga tabenga na telefone ozapi nga bi yuye pana yuye pana nga una uti pana na kuchuti do esa e fwasa ki nga nanu ko yana e pembe na nge sepe sa nga nanu te et sepe so parce que bossa de émission na vivi kuna peso 50 € c'est que sepe ça te na futi sa ina nko na bia vana solution sa no émission il faut futa nga po finga ngo yebinga te mais bon tu la regarder na se mais bon ça va continuer ozo comprendre nenga zawa na sukolo pe na maya yepa na po yaka kotonga akosa nga kena feta fifite c'est que rankino yo poser ka ba bing ça on a fait ya fifi pour ça na ezaki ya ngwana rankino e bandi po fifi abengisi binemi nanga fifi aza petit nanga ko bengisa binemi nanga na feti na yete mais nga na mona kena feti te na mona te mais mutu moko longwa na ndako na po ya yebsanga bi mani kena reprocher kutu fifi mais yo so sara de John bien bato nyoso bato ba na feti oyo parce que ça mani kete na sali yango na nko na so saka est-ce que na linga rae so ça mutu neza olinga wana message ba yela ki yo mais yo ya le ba na munoko na ite est-ce que fifi akoki ko répondre mutu ningi wana mutu ezo répondre Gloria ye Gloria azomi bomba lokola koba na akokota na karakasa koba te ponga mona amuta polele tangu nazo beta fifi ba mbata ya bisi Gloria yo trikenga ala ba tangu na benga ki na baneko benga e pona beta ye bano benga nani na bano benga ye tanga ko akima ka kota na kata restaurant kata baninga na bimite libana pona beta ye te soka ye ba kite azaki na chassa ya kite tina okota na kati na baneko kotela nde ye na beta ye pa mkono kange na ko beta yo nde omana na beta ki buro na beta na yo po otika songo ko ya na banaka bat na tongo na 6 heures oya ipana nga na 8 heures ezo ko
oya pa mutu na 8h na 8h oya pa nga na 8h ko sa nini nga na tokutana mbala moko na vie tokutana pa kene sili obenga nga na yambako na telefone te okoma ko kene pa nana po yoka nga na koma okene pa nana mais bozo orchestre moko orchestre moni nga na lobika nga bozo orchestre moko mais orchestre oyo yo zali ya pas intégrer groupe ako intégrer groupe na ndeni est-ce que mitike vandima ya lala na Claire nani bwebwe ya lala na Claire mitike est-ce que maman présidente andima na Claire on est clair sur le bagage na Claire mbala mimite na Claire mbala mais yebite orchestre so et pas fallait ça ba principe kuna mosinzo te ko finga te ko comment déjà tout le monde a émission bazo sala awana dikap yemo ko confirmer que non intégrer groupe tout le monde mingi na makambu ya de king yé pas zo sala wana il fallait no bongo mais tout le monde a na répétition to yaka tout le monde a manigé yo to zarate na répétition mais ya zalaka fallait lobby na okelo a intégrer groupe mais tout le monde a besoin recevoir yé na ba recevoir Cynthia ba recevoir Fifi Siwa fallait groupe wana mobimba biso nde to na groupe fallait a intégrer groupe est-ce que Gloria ko peser pas fallait netinga yebi ke ngana fallait to abana tata mama moko to utanda moko bino bobi ngana so Gloria a pesé 100 kg pas fallait ngana peser ba tonne so Gloria al check abelo tina loketo ngana ya pas fallait makolo ngulu na okota toke na pas et pas fallait ngana osilika libana kena okalme ngana oganga fallait tuni na kati kuna minani azo ba bokoti saye pardon makelele wana sila mukolo moko te fallait o cha Gloria na makolo na ye mais ngana vana na makolo fallait so na ye na vana na makolo fallait mbala moko yo dika ayebi fali di Cap la merveille nga siko na yebi fali ipupa acteur onani nani Leonardo DiCaprio na yebi fali ipupa timba Iye Gloria Linzanza ezata linzanza enekele te linzanza sardine ya ani ezaka liboso misato bakoma chaka mibale na kati mpo moko ekenda yo ye liboso mais c'est l'émission de King yo salina noté nga siko na c'est émission de King te mais de King ba sa ba émission c'est de King yo tuna ka mani de Jonathan au moins c'est avantage nanga na zalaka te mais fallait sentir que na zate fallait sentir que nazate fallait sentir que bino so boza important et miyezana visage moko na lingaka ngana kota conférence de presse na na retard oyi que na comme na conférence de presse na ken on sentit bien que fallait tanga vana na conférence de presse et puis tina suka lobi ba nga chef na ye ava bino boyi retard abwakela ki ngana ken nga chef na ye ava bana moi bien que non pas na vandi ba on sentit bien qu'il fallait sa conférence de presse ngana ken to koti fallait se sentir en sécurité aba soda ba koti na poser question o ezala valable dans tous les questions posées dans la carte salle ngana ndona mwana na beta tolo na ndona comme nga ituni me nda ya mani ke na mona Jean Léonard ituni me papa na nga kufa na 40 ans na bota bana 7 atika bana 6 na poto à l'époque ko tika bana poto te à l'époque ko tika ba bien ti mona 40 ko tika ba bien papa na nga tikati ngana mona étoile à fusée papa na nga za une étoile ya vitesse ne on a beta mon internet na vitesse ngana ndona na bota bana mabele na isake na miso bato ba mona te dikitanya so basala na mona ka bango boye na sakana kana mpo tamba ba yaka na butu bakansana la pomba kutanga na vani na otala babi ona moya talaka na butu atalaka bo unkoni to yokuta missionnaire ya okanga poto poignarder pondo ke bo maka mutu so akangi miso mais ko zo tshela Fifi na se siwa na ko tshele na se tout comme na ko tshapete po eloko ezaki te vérité bimi fimo asongi kaka po na finga sifi na finga na ndaku ya siwa akangela siwa kanda alobaki do azaki yesu si na ezalaki apanzanga na siwa azaki déterminé mais siko esimbi te bozonga na bino siko etake siwa petit na yo etake siwa petit na yo kozonga na teke na ndenge ya
ya ndenge zalaki que même sous moi mais kozonga na ndenge que ndeza que ba propose tenir devant la caméra ndenge ba makambozo ba o retirer moi ba parole et ça moi bien to loba na eloko moko to ye internet na intégrer internet na kuti ken pela na internet faire assez la raie atinde la raie ba soda bani mais eloko na bando remarquer ken so ba lo balikamba fali il faut ka kumisa fali mazaki na kati ya kopa fali amani lelo ba deso ba ta fali biso ne to pesi bango guwana ngana ken ngabe wana ngabe na ki pepe fali te ken ka so ba fali grand prêtre fali boye fali ata la kete guerre bandi guerre koti na mboka ba fingi fali ngana ken to sala émission ken oyeba ke caméra auto sala émission ne kufa po to sala émission na sermbula biso lelo mutu na internet nano ba lelo ngai na ken nde lelo to pesi batu nyonso gulu ba otala ka fali boye za ngana ken biso lelo mutu comme si leader na biso oto lingai mingi na niveau lelo sa na internet ngana ken na ba guerre to mundi mitumani nani afinga ite po nani fifisi wa sa mutu ya nani babenga kina maestro sa ken nemia nani ya falite Glorio langi yo lo ko intégrer ko bazaki muta fere mutu ya fere afinga falite place azaki ya ko intégrer groupe na biso ya bima de fitol mais atika de kuna parce que kuna de sa finga ki a lobino asa finga ki pito pale nana finga falite bango ba finga déjà fali tang bozo ya place bozo la fali ebike wala ni mbongo shiko ba montana tangaka Mamonika kende ni manike changement boy ko manike okende Canada c'est que kuna makambo za toke osopa na Canada obeza ya solo boko kufa lo balokoso boko kufa balokoso na okende momani na saka na bino na fani kama comme ça binga biba lelo bala baka fali ame bala Canada na mo plus ata ele misa ko lala na oseka amani kende ka saka la ba pecho bo kufa balokoso yambo ke pa banganga ba saka na bino David Matadi kibala sisi bino nyonso na olala ko ba saka na bino to Canada ngolo bano invite do bulana o ezanga ide no bulo na betaka bon mo be ka skit Canada ezali me ya lelo lobité tokende ya février pété ya février té toza na biso toke to voyager ba pays na biso to ça ba 6 mois ta biso beto le kana so pe kana toke ba kamna biso mususu la beti bango ka bord mutu sa komika fali tangu biso to bana nani afinga fali tenga kuta na internet fali aze loko temba finga kai kaka ken pia kama mtakumisa kai soki kamba fali bango kune pas faire so basi ba melidi amba na faire ba gloria wana nyonso ko finga fali somo lelo gloria loba oye ya linga fali mingi ya linga fali ko lekanga fali akunda babia ya kunde pa fali akundele nani te nda koti boye nde makambo yeki nda okunda na ye akundela mutu te même super père ne pas okupa akundela mutu te akata contrat na été babi fali perdre contrat ya combien jour ba okunda babia fali za ina concert na France producteur wana ti de linga falite fallait expliquer modèle ça comprendre te fallait abi bon il y a a sengi mbongo na ya zong sele na mesa abi na kunda frère na mutu taye ba ke fallait ya kishasa wana so coordonner kaka ke Angola ba cheba bien na morgue ba ke muta kenda fallait ke na Angola ko taba bien na morgue fali mutu a somba ba toba ba nini ba en hommage ya bangolais na ya biso ekokanité po ba beba te mais zoba ya mosaka leka na te valwa babia polai na nzela yebi combien fallait dépenser pour bacha babia formant les bébés Angola baloba et salamate place bacha ki babia fallait cha ba garde muto kota kuna katite muto koti sa musicien moko te mutu te botika e bongo parce que mboma na bino na nenga kufi na munene ba obeba so bo fungula e ti babia ya bo muta fungula ite muta mona babia ka boza fali na bibishi na bango nenga la tse bilamba est-ce que noko ba gloire okufa fali akosi na morgue akosani ya yomoni ofali sailanga au saila muntu te alors ndebo sa ba jena no benga na benga na ba pesa ki manike $100 yebi ba som fali na kuna so akunati ngaba pesa ngaba som suna ba sala nzete on va faire ba pesa ba ngote ba bi panti pe likolo yoka na maninga kati ba bi awape beaucoup mi panti likolo parce que tous les chroniqueurs ba chroniqueuses nyonso ba orchestre beleza na kini mais
batalika mutu moko bino so bosuka ba orchestre msuba bato ando sa ba polémique bino so beaucoup place moko na kosuka kaka esika nga na kosukela epa ya fali ipupa ata naza na suka ya sale fali otelema mpena boye aba bobenga manike ye wana moni nga siko bilo fali asalanga ata na suka kuna mwana oh wana mwasi avie na nga esobolo bobenga ye aya koto oyo ntango apesa micro alobi kokodila so pesa nanu de John micro na kata plein conférence de presse baimportance wana bazwa yango te wana bazwa te baoleka te après ta micro nga kene alobi dila so micro kene pa ken bazwa te baimportance wana fali ayebi omoni fali songa soki etumba so amoni kaka nga na simbi micro se sentir bien awa na biki yo moni pasteur aleka susu mamba pasteur na 600 pasteur nene bite ngana ibika nga pasteur so na bika na ibika pasteur je me fonge mona gesu na 600 bona ba aider nga porter yo kofinga ye yango na silisa ye alinga bakobanda kofinga fali alinga banda kofinga fali na 600 mutu nyonso oyo abanda kofinga fali na kombola bango chwa nye mutu kwa Gloria Bitumba leso ye pa faire kofinga fali te baza makamba sala ye kuna te Bitumba so ye pa fali ya kofinga Bitumba soki eyelele pa fabricate fifi si a kofinga fali a koloba te po azana makambo basala ye kuna pe babomba bazela ka mukolo oloba babimisa me nga orchestre ni kanga kachi même ate pa fali bakanga kachi te ko fali na ofinga ke jamais fali to utinda kumoko fali so tobito swana boy ndenga so otu na ken piana ndenge nga na solana fali mutu mota solana fali bongo fali a président basola ndenge nga na solana fali tokena kaka nga jour wana tozala kaka ngai fali na ken na kati ya ndako ya lopangu wana fali kuta sa kotaki biso fali na sima kuna abi obasi bakotaki esi bato nyonso bomaliba tozalaki tosolika na ye tosisi ndenge nga na solana ye na tobandi mpe akodiskite liboso ya ken biso mibale nga président nga te yo mona ndeni yo omiswaka neti nga fali ayebisanga komiswaka neti bango te yo d'ailleurs kutu ko kanga photo to o publier yango okanga photo nango publier so para yo yebinga banda wana expliquanga bona kanga so photo na oto kanga ni photo na ba photo na conférence de presse na publier yango te apekisanga ye moko abe sopaka yo c'est pas fanatique na yo ke no ba luba ko ni manique de John alinga okanga photo na qualité ayonga se mission na qualité apekisanga abi nange sopaka yo manike esopa makambo nyonso osalaka neti oyebinga sika na misu ya ken epi ozoyano mpe mbango mongo okanga nanga foto yoza ser na nga yoza ya palais yo mutu moko taka ozwa place na yo na kati ya orchestre oyo nakolinga bato nyonso ma yo yebi nalingako na kati ya motema nga na manka bato tu na quartier ya toyebi sauf fali baya samba zwango siko fali na manka ete parce que fali na babe bazaka ba pire fali azaka très doux fali c'est la douceur fali parle babe ya banolinga bagangeli te azaki so ya sa bagangeli fali mutu nyonso aleka chef d'orchestre Suzuki tout babunda na babia mais fali babunda te so aye retard fali akuvara na yeka venanga fali donc azaka na reconnaissance tango ya quartier latin mutu nyonso amonaka bamona mwana moko kitoko aye osala musala mutu nyonso amona ke fallait osala eloko te aye ko exposer kitoko nde depuis tu bana mona mais tango ayembi ba kitoko mazo yemba boendeni concert na martyr ba musicien ba kimi kofiabi babia okuzwa musicien ya kibinanko ya oyemba abi viazo yemba mwana wana babia akomasa basoya na kofiabi boyaka ye lelo ko meilleur musicien na yo boyaka ye babia lobana fali abi oyemba na orchestre oyo fali asengi mise en disponibilité ovandaka na babia allo dikap ndeni ko osala pe ete na ville papa te osozonga ke papa tokutana studio place tel
droit chemin babia nani fali ayoka conseil ya na ye po fali atala bindenge ni soto koti studio via tika na shoko na kata studio c'est que shoko ndezo amaye la musique na droit chemin pe fali abenga ya na ye a épauler basala makambo na bango tant makambo bandi dire papa fali azo banezela ye moyen susu te akoma ikadiyo bikaba bia zemtamte ma moto en reconnaissance fallait akundaye avec honneur pour première biso libulu na nécropole eba ke mkotamba ba kufa ba misemi bale ba kufa na nanda kumuda pa kufa boyeba ngo nanda kumuda pa kufaka grand chanteur pe ba ibaka na Kinshasa Komondo Bosani bi kombo comment na Bosani garçon na kufa pas na saka succès ya série ya Linda akufaka ya mulaibu nani ba kuna nécropole na garçon na kundama na nécropole ti mais babi akundama na nécropole na cité des artistes pemena papa wemba pemena emene mon bavanda akuna balamuki basali répétition yé passa ti moi voir on place ba babi Manique de John babi ba fantique ba benga trop yango Jonathan Kadima na pesa makasi na orchestre wana okoya no na songi ndeni omoni papa edi badiata yebi tana lo mona edi badiata na mona dandikala la na mona lebuka boya na mona banduku to banda benga na nduku na ndeko ndeto benga na bandali ndeko yo mogomoni ndeto banda benga na quartier la terre donc ata gloria oyo dendi ato tie maquillage ato tie nyovi 50 kg ya ngai kaka na ndeka na konda oyo na oyaka na jine kata ne pa fali na okota nyoso bo ba fali a obenga na ye fali a osala bo fali azane na posa na binote bo finga ye biso na quartier la tête to ba rancunier to ane ti vina mso pao so sala mabe ato ye pembe na ngaba no zwango kaka yo wana ka pona flatterie bo ye limbongo tozana ngope mais po bo zwango pe bo sabo babi Manique déjà to cité déjà babi émission moto sala obaki non Nicolo pona bazo vraiment oza na collaboration na Mike Lokamba on ba fanatique baloba ina tout non et le collaboration eza neti ya ndenge nini par ezaka ya connexion ndenge ezaka ko soutenir muninga omoni site eza ya sika kena loba na ngelo moko abi nanga nga ku kena loba na ngelo wote tala batu nyonso bana batu nyonso bafinga kena kuta bango na fimbu mwana ndundo nani baza ti toka mobali ya ndundo amtaka ti toka mais tu toka na balube la sike ndundu mais comment de te éviter toka na Adams na ebi komo na ete so ba bien kina na ebité moi mbali wana ndo kanga basuki na anani na kitambo wana po Adams ndo kanga bana basi basuki avant comment non na micro avant comment na micro ida makasi ndo kanga bana basi basuki tio finga fali na mino pa bo sepela connexion kimi yo Adams bon lelo moi garçon ati toka na kuta ina na za moi amsala ken ngala ngoni so akuta ba moi amsala ken so ken na sate ba kokate Karina benga ka ken ati apesa nga telephone mani ke benga ken soki yo bengi ken de ken na koya ken na ya kate déjà ozap pa Karim comme so ba tia biloko na mesa ken na benga na kuza moi même bilia oyo zo lia awa ba filmaka yo zela mkoso na ba onengo sama ngabia ken Karina osangelo hote tant Karina bendo sama sana biloko olia na pesa ken raison po benanga na cuisine abi apesa ken biloko ken habite ngai na lia na ngate nga na mela moi mke moi kolia nga pe kolia te na oya ken na kitina sabite na oya olia boy ken na kitana sa u mela tito sisa olia nzo ande zaka kolia ba filma biso yango yango pe Karina fingela biso. En tout cas, merci à tout le monde. Balobi, Elisabeth Mayang. Pardon, il a souka. Mayang. Manique de John, souka. Si vous chile kana sete. Te azana mo. Bino bo bande ko na ebo zala bana. Ba prince bo sola. Bino sola na bobenga. Benga na soute banda guerre e koti donc na habité mettre au lukato benga na. Non, c'est pas la mine de siwane à comprendre. Vérité bimite.
si wa aza journaliste lobi prince wa bimisa album abenga prince si wana prince va coopérer bien si wana na Crisco le voix di va coopérer bien yo na si va coopérer bien si wana Laura Chou va coopérer bien problème na ngana si wa eza individuel et particulier si wa boya prince c'était pour nanga so si wa boyi prince pour nanga ama yelete aye ba ke camarade na ye oyo biso bana ko finga na kata ndako na ye yende mutasali nyoso ngana etoka bwana ye pende mutasali tout mais si wa tango tala image oye ba ke no tango elasha bima ilibande loko bisenga bina ozwinde na beti yo do muto yaki na tana beti si wa koti si wa na kata bimia ko assignment a pesa conseil abe sali bien so abimi sous beta ye mutatina ngabina man ke bosa ni glory lang muta atrike kote la kuna beta yango elashi mutaki bisanga ngo libanda muto a provoquer bitu Là, ni maniqué à voler dans la fanatique, c'est moi, mot de la fin, quand on est à la carte. Babi manique à tout qui va dans la peste. Maman Anto, maman Anto, il s'est casé à terre. Maman Anto, viens en Jacinthe là, tu as S8. Ngana to kana ka S8 babi na Bruxelles wa restaurer zaka naka babi ati gigolo boya to lia to mela que ça fait numéro souci chez Oboaka numéro nanga plus 243 babi Black Cheetah la belle Black Cheetah babi ming Laura Chou Laura Chou na pesa maka Laura Chou ndaza na bonganga nanga na fimbu okoyo ko renier na mais Laura Chou na bonganga ana kindoki yene na pesa kindoki po ngana Laura Chou za matata babi fimbu na fimbu eza site na biso ponga ta place so na okene ki fimbu na fimbu comme ça ka bo il faut na so ngambango po ezali place oyo po biso bena ken nenga zawana asipota bata maboma po ken bato cracks na cracks saka ebena poka alembinga ibena bi atuni neti yo muta mal à la tête Nzambe otindelanga mwana mwasi o mal à la tête en tout cas Nzambe mais sona ke kaka ngamona yaka so président Obini bonga na lobani wapi caméra aboyaka na pe te matériel na salle émission na tie po ken ndenge zana ayimdi bakangila mutu kanda te ayimdi basala mutu mabete babosana ka yango te tango bango bazofinga fali kisasa mobimba faire aza ko harceler ken mais ken akumisa ka fali wana fali banda otala nanu ken te ken na wata bazaka ba camarade bakola na kitambo ça n'a rien à voir avec fanatique na eta zaka pe journaliste na été bango nde mutu azaka ba journaliste ya on a répondu que ba Mike Lokamba ken na wata bazaka ba camarade wata lia fufo ba ken on comprend mais bana basi ya songi lokwa bino bakonikiza kishasa na monate mwana mwanzo ndo sukoli apolo binga na sengi yo gloze ne lokote ndengolo ba kwa soso moi ça le ba bongo te ya moi il faut avoir un peu de tenue moi je parle beaucoup mais devant les gens je ne parle pas comme ça na zikeli bino nanat bosane ki camarade lobito yo kaliba ne pelimoto bino nyonso bobenga avant da libala ya katufanda mais lelo place boka na okene ngasko na longwe na ngapi makolo kuna na kena okena na kena nga suste soki na yoka ki ekiri na nga ne makambo nyonso bimite donc ozongi na base balobi ozongi na base restaurant sakamo nga zongi na base na nga bino za base nga base na nga so na kim na zongaka so yindeli nga zongi na base restaurant yaka moko chez Jacinthe là anti gigolo na Bruxelles boya tolia tomela Jacinthe la toka ka S8 balobi restaurant de play restaurant ya ba gentleman restaurant de play maman Anto de moi balobi c'est ka de moi babi na palmarès babi Elodie fait vraiment ba fête leki nini leki migenya maloba ki akangela ngai catch mais ngana comme na mon ke yo ndimeli mige effet po mige ane songi song suye wana ayokela moteur mabe na téléphone otindela ngai
Siko le makambo bozani bien yo le basu makambo susu. Bien té to sona pour na téléphone. Elodie fait il faut yeba que don téléphone tindi nga créer un problème. So ko tindi nga mbongo te po mingene ma esa ke makambo na nga ko ndima na oyete ayokela monter ma na téléphone. Pardon. J'ai tout au kito mbote mira au kito mbote. Dora Penge. Babil. Donc, comprendre donc Mireille Okito, Babi Jetou Okito, Mireille Okito, Motema Junior Okito, Jennifer Mbilo numéro 3, ma soeur. Na PCE Massalanga Joël Goufflé, en direct de Turquie, Istanbul. Massalanga Nadar Joncoeur, malgré ma connexion, mais on est là toujours. Massalanga Nadar Joncoeur, Jetou Okito, de la part de Landrine Zeza. Na PCE Bao Ngagnan sur Bazalaki. Bientôt, je calcule mars-février, Toza Karawana. Donc, tout a tourné, donc 2 mois en a on a PC Bao Yangai, on a PC Prince Babia, la voiture au col, Chris Cole vend derrière la caméra, 32 ans, mais à Salika déjà des semaines, il est Clark, Branda ou Chubreda, na bébé naïe, bébé tolo, mi, était donc, kamite boye combat bébé, Laura, Solora, Mawete. Doit bifimo Nicolas daga système a Cindy le cœur mami bakacho la fille parfumeur nanga Titi Kabalu muluba ya mwindu muto alemba vient babi bientôt la dona ya Titi Kabalu na je calcule Ken pia na makizembe babi fimu na bisa ki binut